Salut bien-aimé. Na Yesu masi Nzambe apambola biso banso. Na pamboli nkolo na bino nyonso tu boye liboso ya tele koyoka maloba oyo uti na pari ya nkolo Yesu Masia na kanali ya muumbu na ye Wamba Victor l'évangéliste Viki Wamba. Alors na ko remercier bino nyonso na manso oyo surtout ba oyo bozali wana pona ko soutenir ministère oyo pe na pamboli lisusu Nzambe parce que na mokili il faut koyeba kozala reconnaissant na razo kokumisa Nzambe na batu oyo basala ke lelo na kuma musala Nzambe. Donc mutu nyonso tu na makambo na Nzambe azalaka nesiko ya wuta. Nazali Melchisedek te oyo azali ni père et sa mère. Naza mutoyo na wuta esika moko boye bien préparé, bien formé. Il s'agit na papa pasteur Mabse et pa yazali Nzambe apambola mingi koleka parce que ndenge nazali ba fruit ya musala na ye. En tout cas bino nyonso tu oyo boza na ministère wana surtout boza na kati na etonga ya Ers na Istam. Il faut bo soutenir moto wana aza mutu na Nzambe. Oyebi mpona kozwa eloko na kati na mutu na Nzambe komona ye na libanda te. Eza na question moko Jésus-Christ atunaki ba apôtre na ye alobi ke batu bazokoloba nini na tina na ngai. Parce que Christ azalaki na besoin, il faut à communiquer ou bien appeler ça eloko moko et pas ina batu bakoyeba soki azali nani. Alors ba disciple ba répondre à Jésus, ba bazali koloba ke yoza prophète, mususu balobi ke yoza Jean-Baptiste, mususu balobi ke badong balobaki lolenge balobaki wana. Alors Jésus a tuni sikoyo bango. Alobi bo batu baso koloba lolenge bino boye bisinga eke naza prophète naza mutubo naza mutuboye. Nengi bango ba qualifier nga bongo bino sikoyo bozali koloba nazali nani. Par la révélation, apôtre Pierre a dit que yo ozali le Messie, le Fils de Dieu très haut. Aïbisi, apôtre Pierre, ce n'est pas la chair ni le sang qui t'ont révélé cela, mais c'est mon Père qui est dans le ciel qui t'a révélé que moi je suis le Messie. À cause de cela, na pesi yo clé, ya kufongola, na se pena likolo. Oyo kukanga moto moko te akofungola yango, oyo kofungola moto moko te akokanga yango. Donc ça veut dire pour que apôtre Pierre ba pesa ye clé ya royaume ya ciel azwa ki révélation ya Jésus-Christ non selon batu ndenge babanda kolobela ye, mais azwa ki révélation selon Nzambe. Donc na zoko encourager bino bandeko na biso bandeko na ngai oyo bozo ko travailler ensemble na pasteur Mat, c'est donc aza mutu bomona na libanda te botale na kati soka zangani soki bo comprendre ye aza nani na kati, c'est alors beaucoup pambo mala kombola Yesu Masia. Donc c'était pas préparé pour vous dire ça, c'est le Saint-Esprit qui m'a poussé de koyebisa bino makambo oyo Nzambe apambola biso. Alors to koti na message na biso ya lelo toko parler na Proverbe 19:21. Totangi na kombo na Yesu Masia. Il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets, mais c'est le dessein de l'Éternel qui s'accomplit. Bien-aimé, Bible ezali koloba nanzela ya mosali na Nzambe. Le roi Salomon, parce que yemutu akomaki proverbe alobi ke il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets, mais c'est le dessein de l'Éternel qui s'accomplit. Donc, namakanisi, namutema, naba pensée ya moto, eza naba projet ebele. Eza naba projet ebele oyo moto akanisaka. Mais Bible elle dit, ce n'est pas ce que l'homme pense qui s'accomplit, mais oyo Nzambe akanisaka yango nde mutu ekokisamaka. Message nanga ezali, il faut d'abord koluka koyeba volonté na Nzambe. Pourquoi? Parce que oyebi na bane passé
même na ba ne oyo même na ba ne oyo yebi ozalaki na ba projet ebele oplanifiaki makambo ebele mais plan na yo soki to otali bien na suka ya mbula okomona ke makambo oyo yo oplanifiaki ekokisami te raison ezalaka moko ta mosusu malgré ta mosusu ke plan na yo ezalaki bien na miso na bato ezalaki mpe bien mpona bénédiction na yo mosusu ta mosusu ezalaki bien mpona famille na yo mais soki plan wana ezalaki na volonté na nzambe te yango lomoni ke ekokisami te alors lelo na ye lelo na kati na esika oyo mpo na kofaire comprendre yo bien koenseigner yo ndenge nini volonté na nzambe ekoki kosaaccomplir na bomoi na kati na vie na yo ou bien un match na volonté ya yo na baprojet oyo ozali na yango entre parenthèses oyebi avant que je sois l'homme de Dieu nazalaki na baprojet ke na banda kopense ke fo nazala homme d'affaires nazala grand commerçant nazala moto ya kosalaka mbongo parce que yango nde ezalaki vision na ngai nabatisaki ke un jour nakobengama na kombo ya bato oyo babengamaka batuna na mosolo nasalaki nyonso mpona vivre vie oyo ya bacommerçant bahomme d'affaires bavivraka mais lokola ezalaki na plan ya nzambe te lokola ezalaki te ke oyo nzambe abongisa na ntina na ngai ndeko malgré nasalaki yango malgré namekaki nasalansaki na bafere namekaki komisalanse na business eshuwaki pourquoi raison eza kaka moko parce que ezalaki na volonté na nzambe te volonté na nzambe ezalaki mosusu kati na vie na ngai ndenge nalobi ke il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets mais c'est le dessein de l'éternel qui s'accomplit ça veut dire que baprojet oyo ngai nazalaki na yango ke nazala moto boye nazala un grand homme d'affaires yango te ekokisami mais nzambe na calendrier na ye apredestinaki nga ke un jour ke ngai lelo nazala motei na ye nazala mopanzi sango malamu yango nde ekokisami alors esengeli mpe koyeba yo epai ozali eloko moko te yo okoki kosala na vie na yo meme na mbula année oyo tokoti l'an 2012 sans d'abord koyeba volonté na nzambe ezali nini parce que volonté na nzambe ezali nyonso na ntina na vie na yo Ephésiens premier chapitre na verset 11 Bible lobi Dieu opère toutes choses d'après les conseils de sa volonté. Alléluia. Nadanga bien. Ephésiens 1 verset 11b. Bible Zokoloba, c'est lui qui t'a créé. C'est lui qui est le maître du temps des circonstances. Celui qui dit une chose et la chose, c'est celui qui dit un mot et la chose arrive. La Bible le dit qu'il fait toutes choses, donc il opère toutes choses d'après les conseils de sa volonté. Ça veut dire que Nzambe asalaka makambo nyonso d'après les conseils de sa volonté. Donc Nzambe avant sala likambo a consultaka d'abord volonté na ye. Nzambe asalaka likambo moko te en dehors ya volonté na ye. Nzambe asalaka likambo moko te en dehors ya plan na ye. Alors il faut koyeba ke yo pa yo zali Nzambe aza na plan moko na vie na yo. Nzambe esi a planifié vie na yo ndenge yo ko vivre na mokili. Nzambe esi a prédestiné ki yo ozala lolenge yo zali tango mosusu soki ozoko tambola penza na volonté na ye. Alors okoki kosala erreur moko berreur ebele tokutana nango na mokili na vie tosala makambo sans d'abord consulter bien koluka volonté na Nzambe. Tosala makambo selon ba projet na biso. Tosala makambo selon mayele na biso. Yango tomonaka ke makambo ebele tosalaka toshuaka parce que yango te ezali na volonté na Nzambe. Donc d'autre part, na loba boke
projet Nabiso, notre projet doit être conforme à celle de la volonté de Dieu. Tant yo ozali na projet, tant yo olingi kosala likambo moko boye, esengeli likambo wana, il faut ezala conforme na volonté na Nzambe. Parce que soki Nzambe abongisila yo eloko moko boye, yo ozali kosala eloko mosusu, mon frère, étant que moi na Nzambe, likambo yo ozali kosala ekosimba ata mokolo moko te. Parce que likambo yo ozali kosala ezali na kati na volonté na Nzambe te. Na ba oyo Nzambe alingi, na ba oyo Nzambe aponi, vie na bango et dépendraka na volonté na Nzambe. Comme je vous ai dit, notre Dieu, il opère toutes les choses d'après les conseils de sa volonté. En dehors de sa volonté, Nzambe asalaka eloko mokote nabo moinabiso. Yangona lingi etendeko, il faut koluka koyebaka volonté na Nzambe. Volonté na Nzambe ezali avantage pour nabiso, volonté na Nzambe ezali parfaite. Bible elobi na Jérémie, je connais les plans que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel des armées, le plan de bonheur, ni de malheur. Nzambe a na volonté naye, na plan naye, abongisa ba plan moko ya malamu na tina na bomo na biso. Ba plan oyo Nzambe abongisa na tina na bomo na biso, ezali ba plan ya malheur te, mais ezali ba plan ya bonheur. Yango wana nde ezali volonté naye. Alors, tokoti tozali la l'an 2012. Ndeko nazali koyebisa yo epa yo zali linga ke nyonso oyo kosala linga likambo nyonso tu oyo lingi kosala ozana nu jeune fille olingi kosangaje na mariage linga otuna d'abord volonté na Nzambe ezali nini pona libala volonté na Nzambe ezali nini pona mubali oyo lingi kobala volonté na Nzambe ezali nini na mubali oyo azali kolinga yo aza vraiment mubali oyo Nzambe aponeli yo ou bien aza mubali oyo ayekaka pona kosakanela yo ndeko mubali toi qui cherches une femme pour épouser nazali koloba avant que yo bala mwasi avant que yo s'engager na domaine wana eloko ya liboso sengeli koluka koyeba quelle est la volonté de Dieu. Kobala mwasi pona kitoko te, kobala mubali pona kitoko te, kobala mubali po alataka malamu te, kobala mubali po azana mbongo te. Mais avant que yo bala mubali, avant que yo linga mwasi ndeko, linga oyeba ke volonté na Nzambe ezali nini, natina na mwasi oyo ngana lingi kobala, monatina mubali oyo ninga nile kobala. Parce que soki yo bali, na volonté na yo moko, na ba projet na yo moko, c'est vrai, Nzambe a ko permettre, mais yeba que loko les ala qui volonté na Nzambe te libala wana ekosubaka na ba problème. Yango na sali ko lancer appel linga oyeba volonté na Nzambe parce que oya Nzambe nde yango nde ekokisamaka parce que Bible le dit, c'est la volonté de l'Éternel qui s'accomplit. Ça veut dire et loko ezali ko accomplir na volonté na Nzambe yango nde ezali parfaite, yango pe ezali durable. Et le point ezali en dehors, il y a volonté dans Nzambe ndeko, et c'est là que oyo et ko ilayo bobele ba problème, c'est na ba problème. Alors, comment ce que problème ezali awa tokuta na kanango? Ndenge nini tokoki koyeba volonté dans Nzambe? Tozonga na d'abord na verset na biso totikotanga na Proverbe 19 verset 21. Il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets, mais c'est le dessein de l'Éternel qui s'accomplit. C'est la volonté de l'Éternel qui s'accomplit, c'est vrai. Pose-toi la question, est-ce que volonté de Nzambe que c'est la volonté de l'Éternel qui s'accomplit? Est-ce que Nzambe, volonté naye pe zali que non, muyibi asali projet naye, akende ko yiba, akende ko boma mutu. Alors, volonté na Nzambe, et ça que mutuwana, et pas un projet ya sali, et s'accomplir. Au moment où on a sali projet naye, projet yango pe ekokisami aki ayibi obi abomi mutu. Et ça na ba projet mususu, ya ba sorcier
na wana te po na te ya ba sorcier na élever ba sorcier mais nazo ko pesa ba exemple po na memayo na message o na ye na ngolelo sorcier akoki ko sala projet na ye que il faut tolalisa mutu ya intel okomona projet wana pe basali mutu wana bakanaki baboma babomi est-ce que eza volonté na Nzambe po soki opposer question la version natangi okomona ke non okokoloba ke teta musu nyonso tu eza volonté na Nzambe te volonté na Nzambe eza wana te Bible la version oyo lingi koloba eza uniquement adressé na ba oyo ya ye soki ozali mwana na Nzambe soki yo osombama na makila na Yesu ozali ko appartenir na royaume na ye na kozala na kati na ndako na ye kobengama mwana na ye c'est alors yo okoki kozala na ba projet na yo ya yo moko lokolo oza mwana Nzambe ozoko dépendre na Nzambe Nzambe akopermettre te ke projet na yo soki ezali en dehors ya volonté na ye ekokisama Nzambe akopermettre yango te parce que yo zali ya ye akolinga ke oye abongisa na tina na vie na yo yango nde esila kokokisama message oyo ezali pona bana Nzambe message oyo ezali pona ba oyo ba accepter Seigneur Jésus-Christ comme leur Seigneur et Sauveur bangola nde Nzambe asimbaka bango bangola nde Nzambe akontrolaka bomoi na bango bangola nde Nzambe apermetaka te batambula na volonté na bango moko alors question na ezali boye ndenge nini sikoyo nous pouvons comprendre connaître la volonté de Dieu bien aimé Bible lobby pour connaître la volonté de Dieu ezaka na nzela moko il faut ko prier Nzambe kobondela Nzambe kotuna Nzambe eloko nini yo olingi kosala obie eloko nini yo olingi nga na sala obie eloko nini yo obongisela nga na mokili oyo otindanga na zala nani otindanga na kende wapi mubali nini oyo yo pesa ngai est-ce que nabala mukuse nabala mutamulai nabala mundele obie nabala mutu mundu parce que epai na Nzambe hasard ezalité makambo nyonso tu na biso bana na ye Nzambe déjà esi abongisaka yango vie oyo biso tozali ko vivre sur la terre eza image déjà ya vie oyo to vivre déjà dans le royaume parce que avant que yo zala na mokili ndeko ozalaki déjà na epai na Nzambe donc Nzambe esi a planifié makambo ebele makambo tozali ko vivre na mokili ona ba oyo bazali na volonté na Nzambe Nzambe se abongisa yango avant kutu ya na mokili yango na eza très important kolinga kotuna Nzambe quelle est ta volonté dans ma vie alors nalobi ke koyeba volonté ya Nzambe eza bobele na nzela ya prière kobondelaka Nzambe chaque fois Nzambe nazana besoin na sala eloko boye est-ce que Nzambe lobi nini alors ezana deux points na kokoloba na kati na sika aussi la prière pour connaître la volonté de Dieu d'abord la prière ce n'est pas la formation donc prière eza ko informer Nzambe te parce que ezana des choses wana na prière pour connaître la volonté de Dieu ko informer Nzambe te eloko oyo lingi ko sala parce que ezana batu alingi ko s'engager na yeta mususu na voyage ou bien na ba faire ici asali plan na ye asali ba projet na ye a dit que non na mois de février mois de mars na okende na Afrique du Sud ou bien na okende Dubaï ça sombi ba ticket na ye asali makambo nyonso tout apesi pena asali pena date na oya okende après accueillir pa na Nzambe ko bondela oya ko bondela akei ko consulter Nzambe te akei ko informer Nzambe abi Nzambe na ye ko tika voyage na maboko na yo naso kende Dubaï talasi na sombi ticket alors voyage na ngai ndenge nazali ko kende il faut na kende na yo ndenge na okende na yo pe na zonga na yo c'est ça et ezate ke atuni volonté na Nzambe non mais a informer Nzambe eloko oya lingi ko sala
Alors lokola yo informé non Nzambe, o consulter Nzambe te, o demander avis na ye te, Nzambe pe akolobela yo te, Nzambe akotika yo kende. O komona mutu wana soko tuni ndeko, voyage oyo yo zali ko sala. Est-ce que bondelaki Nzambe? Oui, c'est vrai na bondelaki Nzambe. Mais ayebi façon nini ya bondelaki Nzambe te akolobaka na bondelaki Nzambe, ye ko bondela po na ye ezali ndenge ya informer Nzambe. Or, message on azali kolobaka ndeko, prière na yo pona koyeba volonté na Nzambe na bomoi na yo na oyo kosala, eza likambo ya ko informaka Nzambe te. Eza d'abord likambo ya ko consultaka Nzambe. Parce que eza na deux choses différentes qui est là, l'information na consultation. Ko informer ezali likambo oyo yo olingi kosala. Oyo kosenga avis ya mutu te. Oyo kotuna conseil ya mutu te, mais oyo ko informer kaka. Ata lobi oui, ata lobi non, oyo zui déjà décision oyo zui yango yo kosala. C'est ça l'information. Et ça na berere ebele oyo bana Nzambe basalaka. Na ba prière na bango ba informaka Nzambe eloko bali kosala. Na information ndeko ezali eza difficile pour que oyoka oyeba volonté na Nzambe eza nini na kati na vie na yo. Alors eloko ezali kosenga ke nkolo alingi biso totambola na yango na koyeba volonté na ye, il faut koyebaka ko consultaka ye. Donc consultation ezali d'abord kokende ko consulter Nzambe, ko tuna ye avis na ye, lokola mutu moko ona sepelaka na ye mingi, le roi David à chaque fois na ba combat na ye abana kokende. Surtout dans 1 Samuel 23 verset 2. Donc David est homme fort. Un guerrier puissant. Mais na combat attaque alonga ki combat na liboso. Mais ce qui combat est lié les sous. Attaque ayebi ke batola bazali pamba devant ye. Mais David azalaki muto d'abord abandaki kokende kotuna avi ya Nzambe. Est-ce que Nzambe na combat oyo na kende ou bien na kende te, na landa bango ou bien na landa te? C'est alors Nzambe abanda ko répondre ye. Akolba ke David bon na combat oyo kende nga na kozala na yo. Okomona David akei abundi pe alongwe. Pourquoi? Parce que a consulté Nzambe. A tuni avis ya Nzambe. Lokola volonté na Nzambe ezali que David a longa combat na pe a permettre David tanga kena combat abundi pe alongwe. Mais okomona ndeko tala différence ezalaka. Okota ba jeune o prier pour na likambu moko boye yo linga kosala. Ko prier na yo ezalaki te ko o consulta ki volonté na Nzambe. Mais prière na ezalaki ko informer kaka Nzambe eloko yo linga kosala. Yamwana omona ke o yeshua na makambo ebele eloko yo bondela mais omona ngo ozwa eloko moko te. Ezala mabala ebele ndeko oyo batu ba yeshua. Pour yo s'engager na libala ndeko ndenge na lobi ezali kambu ya ko informer ka Nzambe te. Ba jeune fille, ba jeune garçon, ba oyo nani babali te lokola biso tozana kati na mabala. Ko informer Nzambe te ke mobali oyo lingi ko bala. Non. Ko informer Nzambe te mwasi oyo lingi ko bala, ebele tozali ko se tromper na makambo wana. Ona kokota mabondeli. Pona jeune fille wana. Na kokota mabondeli pona jeune garçon wana. Mabondeli ezali kokota o Nzambe. Tala mobali wana yilinga ye. Na sepeli na ye, na kobala ye. Alors déjà vous savez tout déjà date à mariage et vous allez jour tel bon, yango te botika mariage na maboko na Nzambe. Ye pa na yasa na besoin te que Nzambe alobaka mobali wana za mobali na besoin mobali na yote. Yasa na posa pour te que Nzambe alobaka mwasi wana za mwasi na yo besoin mwasi na yote. Ye problème ezali ke ayeka ko informer Nzambe eloko ya liko sala. Ndeko na information jamais okoyeba volonté na Nzambe. Nzambe akoyeba kotika nyongwana. Pour te réussir na vie oyo tozali ko vivre sur la terre eza nyonso Seigneur ko sala biso, il faut to consulter ka Nzambe. La consultation de l'Éternel yango nde e ko sala ke Nzambe a répondre biso. Tala azali Bible lobi, il est celui qui écoute la prière. Donc nous allons consulter Nzambe. Ndeko il faut que Nzambe ko répondre yo.
Et Jean 5, à partir, il y a verset 14, Jean Zali Koloba. Nous avons auprès de Dieu cette assurance. Si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Donc, pembeni na Nzambe, tozali assurance oyo. Soki tozali ko bondela, tozali ko senga ye, selon volonté na ye, Nzambe akoyoka biso. D'autre part, ni koloba ke, soki tozali ko consulter parce que volonté na Nzambe ezali d'abord faut to consulter la nyonso to sala. Soki to sengi ye, to consulter ye selon sa volonté. Comme je vous ai dit que il opère toutes choses d'après les conseils de sa volonté. Donc, ce que tu sais selon sa volonté, le col y a salaka makambu surtout la volonté de la conseil à volonté de Nzamba koyoka biso. Alors nous ce qu'on a facile, na libala oyo ko linga s'engager, ce que ça la volonté na Nzamba consulter volonté na Nzambe, Nzambe so ka bike yango yango, ce que Nzamba bi yango te akoyeba ko lokilo mobali mususu. Akoyeba ko lokilo mwasi mususu. Akoyeba ko lokilo ba faire mususu. Obenga mitan mususu tozala na business omonita mususu ndeko na te yakabie alobia te ngapela sepeli na zalanga mote mais eza volonté na Nzambe te eza ta mususu yo moko alors pona kokota na évangile pona kokota na ministère lokola ke bible lobi ke la moisson est grand il y a un peu de ouvriers lobi ke Nzambe elanga ezali monene basali bazali moke yo lobi ke bon Nzambe lokola basali bazali moke na komi na mosali na yo obondeli pe o informer Nzambe Nzambe na yeko informer yo yoka prière na yo Nzambe na yeko informer yo na yeko informer yo ngai à partir de jour boye na kosala boye na kokoma pasteur na soko fungula église boye alors na tiki église wana maboko na yo batu bakoya na tiki wana maboko na yo okoti ba jeune okoti ba retraite olobi ko obondeli tende ko informer ka Nzambe lokola informer Nzambe Nzambe akotika yo mais lokola sa volonté parfaite ya Nzambe tendeko okuta na ba problème tuna ba oyo baleka wana bayebisa yo oyo basala makambo noko consulter Nzambe mais bayaki ko informer Nzambe bayebisa ba peso conseil conséquence ya ko informer Nzambe noko consulter Nzambe tolinga ko ebakendeko il faut to consulter ka Nzambe na nyonso oyo biso tolingi kosala parce que eloko moko te ebombomi na miso na Nzambe rien n'est possible epai na Nzambe nazali ko annoncer ndeko epai yo zali yeba ke Nzambe aza na plan ya kitoko na bomoi na yo Nzambe atinda yo te Nzambe a planifié te que yo o vivre vie ozali ko vivre non ce n'est pas ce que Dieu a préparé pour toi. Vie ozali ko vivre pas yo ozali ko kangai eza faute nde ya yo moko. Po Nzambe azalaka na faute te, Nzambe azalaka na tort te. Yo nde mutu osalaki likambo wana na mayele na yo moko. Na ba projet na yo moko, ta la conséquence. Ozui eloko ya malamu te. Ozui réponse te. Pourquoi? Parce que oyebaki ko consulter Nzambe te. Mais ça ba question mususu o pe batuna ka biso. Est-ce que volonté na Nzambe est-ce négative dans la vie où tu allais vivre? Est-ce que Nzambe a pu permettre biso to vivre vie moko ya passe? D'accord koloba oui, mais ce n'est pas la fin. Pourquoi? Je donne l'exemple. Plan Nzambe la vie à Joseph. Et ça veut dire que Joseph, il faut azala élever. Joseph face à la mutu. Joseph face à la prince. Dans le plan ensemble, le plan final de Dieu pour la vie de Joseph. Mais pote, plan wana eko kisama. Vie à Joseph, et ça là qui vit moko difficile. Joseph, bateka kiye na bandeko na ye. Joseph, bakosilie makambu. Joseph nanda kwa Potiphar. Toyebi histoire. Un homme intègre qui marchait dans la justice de Dieu, qui moutou abandako kima et kobo. Mais moi si ya Potiphar a proposé que azala makangu na ye, mais Joseph a boyi parce que adamale ko banga nzamba bina ko sala eloko wana te. Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel la délivre toujours. Moi si ya Potiphar
akosili Joseph makambo. Joseph ake na prison. Sur le plan physique, ezalaki négative pour Joseph. Mais on nyonso wana ezalaki plan ya Nzambe pour que un jour, tant Joseph akokoma na prison, akokutana batu moko bakokutana na roi un jour. Bamonde bako parler natina na Joseph et pas na roi pour roi abengisa Joseph et Joseph aya ko interpréter songe na ye. Donc ezala makambo mususu ya arrivé la kabiso toko komona ngo za mabe toko komona ngo ke no za makambo kitoko te eza makambo na passe mais eza dans mususu nzela oyo Nzambe abongisaki po a accomplir sa volonté parfaite na bomoi na yo. Alors na nyonso oyo koyila yo ezala malamu ezala mabe linga ifo yeba plan ya Nzambe ezali nini. Bible dit toutes les choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Ce qui yo lingaka Nzambe, ce qui Nzamba lingaka yo, yeba ke nyonso oyo koyila yo. Nazokoloba te na batu oyo bazotambola na masumu. Na batu oyo babanga Nzambe te. Na batu oyo bazana plan ya Nzambe te. Mais nazali koloba na batu oyo bazali na plan ya Nzambe. Donc toutes les choses concourent au bien na bango. Pourquoi? Parce que nyonso koyila bango eza na plan ya Nzambe. Plan ya Nzambe ezali que Joseph il faut bateka ye. Joseph il faut à souffrir. Joseph faut à côté na prison moko oya mérité te. Mais na nzela wana na place wana nde sika oyo azwaki élévation na ye. Nzambe aloba ke okozala mutu tu seras en haut non en bas. Mais ndeko po Joseph akoma na likolo abandaki na se. Abandaki na ba problème. Abandaki na ba difficulté. Nyonso wana ezalaki plan ya Nzambe. Ezalaki volonté na Nzambe. Pour que ait maye na élévation. Ezalaki tremplin oyo Nzambe a utilisaki pour que Joseph un jour akutana na Pharaon. Tant mususu yo ozoko vivre pe vie ya Joseph. Ba problème ozokutana nango, tu te poses des questions. Pourquoi Seigneur Jésus? Moi je suis juste, je te crains mon Dieu, je fais tout ce que tu me dis de le faire. Mais pourquoi nazoko vivre situation oyo na vie na ngai et rien ne marche? Nazoko bondela. Allô? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir, maman. Obengi wapi kombolo nani? Kumanga Karine na bengi na Essex. Obengi papa maman. Obengi ça. Loba nazo ko maman. Pour le message naza vraiment édifié et puis ils interpellé ma carte par rapport à Paul naza nango. Au fait na lingana bengi sa maman nanga na je l'ai visé à l'ambassade à Grande-Bretagne, ça fait 4 fois. Ils ont à réger. Alors, des fois, et des fois, et donc, toqué na un tribunal. Alors, 4e fois, tout ça, on a un tribunal. Donc, n'a évité ce qui est monté en Zambie ou bien, donc, finalement, comprenez ça ou t'es. Mais n'a pas de caractère, document, c'est en bonne et difforme et tout, mais donc, 4e fois, c'est la réponse à tribunal, pasteur. Ok, ça va. Mais vraiment, bon, un peu confus. Ok, cause la confuse tenait dans le binet de lui que yo ko consulte ko informa Nzambe te mais consulta Nzambe. Et ça m'a bête ko ben sa maman mais ego ça la pe que ça la volonté dans Nzambe te maman aya awa. Na le bite que ça Nzambe boy mais ça suppose plan dans Nzambe. Yo suppose faut tout na volonté dans Nzambe zali nini. Le Nzambe na volonté ce que vous avez besoin maman na ngai aya ou bien aya te. Yo zela siko mungongo na Nzambe. Nzambe parla na ba façon nyonso tout. Pour aza papa lobaka, apesi biso munoko koloba. A combien plus forte raison Nzambe na lobela biso te. Akoko lobela à travers la mateya, akoko lobela na Bible, akoko lobela na songe. Yo zela siko attentif. Na koyoka Nzambe na prière oyo ko sala pona mama na. Alors tsana bonde la yotina mama pa yo salir. Seigneur Dieu Tout-Puissant, na bondeli na tina na moumbu na yo, oyo azana besoin Seigneur aye ba volonté na yo. Yahweh na bondeli na sengi ete, monisa ye volonté na yo papa na tina na voyage ya mama na ye.
Papa ezali mabete mama aya awa mais soki nzambe yo lingi mama aya papa mama koya soki yo lingi te mama aya nzambe papa monisa ndeko mama aya te mais akoka koyede mama na ye lolenge bandenge mususu bandeko mususu bayidaka bamama na bango bazali awa bafandaka na Afrique na kombo lesu masiya mokonzi nzambe na bondeli boye amen. Amen papa. Nzambe apambolo mama. Amen. Bandeko bozobenga biso toza na mwa problème na sir na koyamba kuna parce que toana batu te yango bozomona bapele mosusu ezozwama te mais bokontinue kobenga nasi toza na moto moko deja saye wana bato bazobenga nga na mobile s'il vous plaît mobile eza mwa mosika bobenga nga na telefone oyo 0203 137 85 97 mobile nde so bobenga nga bobenga nga ya après obi botexte na kobenga bino soki programme esili. Alors c'est ça, merci. C'est ça, au moins Joseph, tangu plan Nzambe parfait, donc la volonté parfaite, kokaki na bo moinaye et kokisamaki pe akutanaki na roi, le lenge Nzambe a planifié na bo moinaye. D'autres choses dans l'Inoloba, oyebi Nzambe accomplissaka pe volonté na ina temps. Nengi tolobaka avant le temps, ce n'est pas le temps. Après le temps, ce n'est pas le temps, mais le temps est dans le temps. Donc ça veut dire, avant temps, il y a volonté dans Nzambe, oya bongisa na bomo inayo, soki na neko kite, okoko sala befort nyonso tu, yebake okoko kisamate. Nzambe akoko promettre yo tant musupe libala. Nzambe akoko promettre yo élévation. Nzambe akoki promettre yo quelque chose oyo yebi parce que ozana plan ozana promesse dans Nzambe mais il faut koyeba que promesse wana ezana tangu nango pe ekokisamaka. Napesi exemple. Allô, bonjour, bonsoir. Bonsoir papa. Ouais, papa wengi wapi? Na bengi na de filngai papa Bova. Ah, papa Bova, ndenge nini yo? Kimi ali papa. Papa na sepi ko yoka liloba na yo. Entre konforte ngai. Okay. Olingi Nzambe salo nini? Na ningo bondela pona libota na ngai pe mbe asala ngolo kati na libota pe bana na ngai. Okay, merci. Yo prier pona mwana na ngai tango nyoso alela ka libumpasi. Nazo ki na hôpital azolela mais changement zozala te. Mwana bébé mukolo bena. Bébé ou bien mwana mukolo? Ouais, mwana mukolo, bébé sagesse. Ok, ça va te bon de la tina. Seigneur de Tout-Puissant, na bondeli na tina na mwana na yo, mwana ya mwana no musali na yo, bova, na tikie na maboko non kolo na bon moi. Père éternel, Bible lobby, et les enfants sont de bénédiction qui viennent de l'éternel. Yo opambola ina nzela ya mwana wana nkolo natike na maboko na yo puissance nyonso o ya maladie zali ko tungisa libumu na ye nazali ko tinda yango bisika bikauka na kombo na Yesu Masiya mokonzi mwana Nzambe pe puissance ya maîtrise na Nzambe et se manifester na kati na libumu na mwana wana pambola bova pe libota ne mobimba pe mosala zali ko salela yo au nom puissant de Jésus que je sais prier. Amen. Amen. Nzamba pambola. Merci. Nalobi n'a pas si exemple. Une petite fille de 12 ans ou bien de 10 ans, selon la volonté de Dieu. Oui, aux gens direct na pasteur maman. Allô pasteur. Ouais. Boni papa. Madame maman, voilà nani. Je peux na mate aux autres à Sikoyo. C'est Sylvie, na fan à Londres. Na sepe na ozote mais siko na nayeba ndenge nini okoyeba kosala volonté ya Nzambe et puis ndenge nini okoyeba ke oza moponami ya Nzambe. C'est très facile à comprendre. Au moins ndenge tozali awa balobi ke bana na Nzambe molimo na Nzambe ezala kati na bango ezala makambo mosusu ozokosala yo moko oza convaincu likambo nazosala mpenza eza malamu te likambo nazokosala ezali malamu. Or, alors pour la volonté dans Nzambe, ya koyeba koza mosala na Nzambe, ezeloko wana baponaka ngo te mutu moko ye moko te mdako ponaka azala pasteur, azala évangéliste. Ezeloko oyo Nzambe ye moko akoyeba komimonisa, akomonisa pa na yo,
akomonisa soko d'abord po mutu moko nde nalobi te ke toza bamelchisedeke donc oza ndenge soki osambelaka oza na père spirituel na yo nzambe akorevele meme père spirituel no ke mutu wana mpe nabenga na ministère naso kolobake bapaster oyo babengani na nzambe mpo paster soki babengani na nzambe te lokola ye moko mpe amikotala ye na badésordre jamais mpe koyeba volonté na nzambe eza nini mpo na mutu wana mais paster oyo abengama na nzambe établi par dieu akoyeba koke nzambe akoyebisa ye ke moni mutu wana nabenge na ministère mpe mutu wana mpe nzambe abenge na ministère nzambe ye moko akolobela ye olandinga mama eloko wana batunaka balingaka te kono nzambe nalingi ke nakoma paster kolinga yango te linga nde nzambe ye moko alinga yango soki ye moko olingi yango ndeko tokosala badega tro nzambe apambola mama ok au revoir au revoir mwana ya 12 ans ou bien mwana ya 11 ans bano ya basi na vision ya nzambe eza ke un jour mwana wana fo abenge mama akobota eza déjà volonté na nzambe mais na âge aza nango na âge ya 11 ou bien 10 ans jamais akoki kokende na prière topesa exemple parce que mama mosusu abota bana fo abota ma 12 ans mwana 7 ans mwana mwasi jamais akoki kobondela nzambe ke lokola aza mwana mwasi ke akobota un jour na âge ya 7 ans akota prière o nzambe olobake mwasi fo abota nga mpe naza mwana mwasi naza mpe na besoin fo nabota sikoyo omona oyo eza impossible malgré que volonté na nzambe ke mwana wana un jour bakobenge mama nazozela olobi nanga nakata te mais mama obengi wapi kombolo nani oza direct mama komona Elise na Londres diminue volume ya télévision landanga na téléphone mama olingi nini loba papa nalingi obondela mpo na nganga nabondelaka ntango mosusu nabondelaka bien te wana nzambe ayoka mabonde na ngai mpe nayebi te lolenge nini ngai nakoki kobondelaka oza na problème nini kobondela biso toza babondeli kobondela osengaka nzambe eloko moko bien tobondela kaka ndenge tosalama na nzambe fo tobondela ye kobondela mwa maladi nabondelaka me ntango nyonso likambo nabondelaka tuka nazwaka réponse te bon kende pa ya paster parce que nayebi loko oza mobondeli oza na église osambelaka kolandanga na télévision te mama mpo na zwa telefone tia mpe na telefone na litoyi alors solola na paster na yo yebisa ye problème na yo naza na kondimaki aza mosali na nzambe ye akoyeba kooriente yo koyebisa yo eloko nini yo osengeli kosala mpo ke nzambe alobela yo mpe arépondre na prière na yo mpo nzambe ayokaka mabondeli ya bato na ye bana na ye mais lokola obengi rien ne m'empêchera mpona bondela na ntina na yo parce que molimo na nzambe moto etindi yo alors epai ozali tombola loboko na yo na bondela mama Seigneur Dieu Tout-Puissant, na bondeli yo na tina na mama oyo asili kobenga ngai. Yo zali nzambe oyo oyokaka mabondeli. Papa na sengi oyeba koyanola mama olakisa mama libondeli nezalaka ndenge nini. Soki azali kobondela yo mpona koinforme yo nzambe, mais papa talisa ye ayeba kobondela mpona koconsulte yo Père éternel mon Dieu. Papa na ba problème oyo azali nango asa na besoin ya solution. Abondelaka nzambe mosusu te mena nazala kondima abondelaka yo lokola abondelaka nzambe yeba komimonisama epai na ye na kombo na Yesu Masiya oyo nyonso tu ezali kotungisa ye tanke maladi na nzoto na ye papa Bible lobi ete par te mettre sur nous sommes guéris na sengi puissance ya mettre sur na nkolo et pénétrer na corps ya maman nzambe et faire disparaître ba symptômes nyonso tu na corps na ye au nom puissant glorieux de Jésus-Christ je sais prier amen nzambe pambolo mama mwana ya mukie jamais
akoki kosenga nzambe. Allô? Allô? Allô, nazoka. Nga nazokoyoka yo papa olobi nini obengi wapi kombo nani? Oui, nana solana pasteur alors. Nga naza en ligne. Allô, bonjour pasteur. Bonjour. Bonsoir. Bonsoir. Ah. Allô, oui. Ok, oui, nazoka. Mm. Bon, nazola naza intéressé na message. Na sepel nango. Nazobenga parti Afrique du Sud. Ouais. Alors, question na posé parce que pour parler sur quoi informer Nzambe, na ko consulter. Alors, nanaïba sikoyo. Oyebi réalité par exemple toi na mboka. So totali na Ancien Testament, problème sur les mboka, tout le monde a consulter homme de Dieu. Pour aller me soit ko banga na problème à cause nango, à consulter homme de Dieu pour na weba ko s'en sortir nini na problème autre zo comme na mboka. Alors na éviter ceux qui souvent ba homme de Dieu est belé na kata Congo. Baza libanda pe baza na kata Congo. Na éviter jusque là ceux qui toko un message moko et pas ba homme de Dieu concernant la réalité to vivre na Congo. Donc question na ngeza kiwana. En tout cas, opposer question moko à malamu, mais ekozala kitoko mingi. Ozwa numéro oyo yanga ya portable. Portable. Obenga ngai to meka kosolola mwa muke. Po eza eloko moko moi makasi mingi pona ko répondre na télé boy. Mais benga ngai na après mission oyo naza bien disponible pona ko répondre question na wana. Nzaba pambola. Ça va na rejoindre numéro na portable na obenga. OK, merci. Mwana oya mukie ata sengi nzambe ata ke nzambe abongisa ke ya bota na âge wana nzambe opesa mote parce que tant na yene ne kokite tant na yene nanu ekokite alors nzambe ako répondre ye na temps oyo abongisaki soki nzambe alobaki mwana wana atanga kokoma na age ya 30 ans akobota nsima nde nzambe akopesa ye mwana donc eza na biloko mosusu malheureusement ntan na biso ekomi na suka